Ndeko bozali kolanda biso mbote mbote mingi bisika biso kuna bozali ose ya mabota mabino ezali bongo CCDP radio télévision obomesani bongo kolanda tango nyonso tu lelo ndenge tolakaki toyambeli bino moko ya babundeli ya mboka ye azali bongo moko ya ba vice président national ya Apareco pe azali porte parole ya Apareco na komo ya José Wango Wichiko ya Jove sika kuna ozali mbote mingi. Mbote mingi papa Kongo Lulendo. Boni okuna na kati ya libota. Wewe tozali malamu na ngolu ya Nzambe azo batela biso. Tozali bien. Merci mingi. Ya Jovin to yambi yo. Ndenge to lakaki na bande konyo sotu eke. Toko yambi la bino ya Jovin. Ya Jovin toko kende vraiment. Molaï mingi te na présentation moto moko abungi yo azali te lelo boye na kati ya résistance soki balobi batanga mitu oyo ba elobaka mitu bazali kotanga na kati ya Apareco yo azali bongo moko ya mitu wana ya Jovin mikolo witi koleka kala mingi te wakata mikolo ya kotanga ezalaki ngina ngina na mboka ya République démocratique du Congo tomonaki basali lisanga oyo baza kobenga F C'est. Mais à la grande surprise, il y a tout le monde. Batonio surtout va kamwe batala, ba monaki moko na bango to éviter soka zaki porte-parole to, mais azalaki moto moko quand même azalaki moko ya bakambi ya lingomba wana ba uti ko sala na kombo ya FCC atangi kombo ya Apareco. Non seulement atangi ke ngomba la moko te na tani ngomba le belazo répéter. Alobi même Apareco ya monsieur Nori Wanda et yoko sa dere na kati ya FCC. Batonyo sotou ba kamwaki. Naba ou ba ebi sérieux ya monsieur Nori Wanda na Apareco. Naba ou ba ebi sérieux ya monsieur Nori Wanda na Apareco te. Naba ou ba lingaka toujours ko zama ba kamwa la légère. Batonyo sotou ba kamwaki. Oui, jezala ki eloko moko surprise na bisonyo sotou. Yango toloba ki ete, toti kananu makele la zando esi la. To vanda kini ya bongo to luka, oyo azali bongo mongongo ya Apareco, ye vraiment ameka, ko yanele la biso to, ko limbole la biso li kamwango. Alo motuna eza direct, ya Jovin, li kamwango ezali nini, eske Apareco vraiment a delega ki moutoua ke neko sadere na FCC? Malobombo kayo ya Jovin. Merci mingi ndeko journaliste na motuna na yo na ko répondre yo tout de suite Apareco atinda motote pe Apareco akoki kotinda motote tomonaki bisonyos lokola pe bino bomonaki video yo wana video wana ebimi lelo biso tozwi yango lobi et to réagir directement pour na ko démentir ndenge outi koloba ba lo kuta na bango yo ba répéter yango mbala mingi et il faut koyeba que communication wana ezalaki na objectif kaka moko ya kolalisa peuple congolais pongi oh ya ba bébé te mais oh yo penda ya anesthésie pour baloba que ba congolais botika kobundisa pouvoir oh ya occupation botika parce que bota la même honoré mbanda oh yo a même discours oh ya résistance bota la honoré mbanda Oya yebisa na ba Congolais nyoso identité, la vraie identité, ya Hippolyte Kanambe, alias Joseph Kabila, ke azali Munyarwanda. Botala, tokomina honore mbanda, na Apareco esika moko. Papa nangaye journaliste, yango ezali pona bato yo baza na conviction te. Bato yo baza ba naïf. Bato yo basala kananko.
que baye bimbo kanabiso eza occupé mais basala kananko ezali destiné na ba oyo nyoso baza koluka bakenda kolia d'une manière ou d'une autre bango baya koluba voilà sikoyo noreng banda kominana na bango biso nyoso pe tomi la kisa siko na polele talande tina ya eloko yo wana to monaki video wana ya 11 minutes 32 secondes oyo ba répéter likambo ke onoreng bandazana biso au moins 3 fois si pas plus voilà oyo nini na koyi koyebisa yo papa nazongi chamalo merci mingi matondo matondo ya Jovin mais ya Jovin ndenge nini et voilà qui est possible que et ça les ma que yo au vendi awa c'est aux alliés moko la vice président national ya pareko et porte parole ya pareko au monikuna ne le bibo zwa ki vidéo wana tant que vous vidéo wana na bani ko zo ba coup de fil ndeki to ba ki vous allez en direct, Ndemi Bozako Landabiso. Oui, allô. Oui, c'est bien, Victor. Oui, Victor. Ndeko Victor Mbote. Mbote, Ndeko Victor. Vous allez bongo na micro à CCDP Radio Télévision. Vous allez bongo en Congo Lulendo à l'antenne. Vous allez bongo à Jovin. Vous allez secrétaire général à Pareko. Bon, donc, tous les amis qui ont développé dans le mois Mouké. Bon, ligne vous allez ouverte, montenir ce toit pour qui pour bien la tomber pour l'année. Non, moi, mon qui n'a mis tout notre côté. N'aie bon, bien sûr, qui vous allez le camoubo ni boba qui ça beaucoup bâti ça n'a si mané. Merci. Ok, merci. À tout à l'heure. Hier, je vais dans un lieu pour micro de ce qui n'a pas de quoi. Oh, bah, nous, quand on tape dans une intervention, bah, quand on tourne, on tourne sur Malobo, yo, Koloba, sur Biano, oh, yo, yo, on coupe ça. Donc, bande de connus, surtout, oh, yo, bah, nous, qui, qu'on, ben, la, bah, nous, qu'on tourne, on tourne, et tout, bah, ça, il, qu'on va, qu'on bâtit ça, na, Maloba, hier, je vais, bon, à la, na, m'imiter ma, Kimia, bon, quand même, hier, je vais, à Goyano, là. Hier, je vais, na, zongi, na, m'tourne, na, ngaï. Yo, vice-président national, au Vandia, ou, attends, on dit vidéo, ana. Tout d'abord, na, n'a, bah, réaction, à yo, na réaction na kati ya bino na kati ya pareko ezalaki nini papa Congo Lulendo mais ezalaki na surprise na incrédulité c'est-à-dire que on dirait que tozwa ko miso na biso ezo ko sabiso ou bien matoi na biso ezo ko sabiso na oyo tozai ko mona pe tozai ko yoka na matoi to kamwe e yango dirigeance tusangani na mokonzi pona koloba ke eloko oyo il faut to réagir tout de suite ndenge ngai en qualité ya porte-parole ya pareko nazwaki mitindo ya kosala communiqué ya démenti tusalaki ezali makambo ya kokamwa Eza lokola yo zali lelo na Paris na minute yo tozo solanga na yo oza na Paris e moto mosusu alobake amoni yo zo mela masanga na matonge na Bruxelles oui e kozala likambo ya kokamwa soki par exemple babengi ndeko na yo babengi bana na yo babengi mwasi na yo na telephone na yebisi bango ke tozali na Papa Congo Lulendo awa na matonge tozo mela tozo lia bango bakokamo oui bande ko bozala na na patience mwa moke to yo kanano ya Jovin aloba alimbolela biso mituno toza ko tuna ye soki asili si bongo na ko pesa bino top départ comme ça bande ko nyoso to bolingo ko benga boko benga malam boyo ka yena no po ko intervenir en fonction ya malobo ya za ko loba po ezali vraiment très important ok merci mingi Yango wana to réagir directement parce que bango balobi monsieur Norengbanda
président national ya apareko atindi na kombo ya apareko ba représentant na ye ya Paris yango bombutanga ki na kati na communiqué wana to pesa ki ba kombo mibale ya ba représentant ya apareko ya liboso po na France mobimba na kombo ya Boniface Mokwaka pe ya ville ya Paris ya Île de France mobimba tolo ba ville ya Paris po na compréhension ya batu nyonso na kombo ya Martin Sibu bongo representant oyo bango balobi ya Mesonore Ngbanda azakuna aza representant ya Pareko na Paris kombo na ye nani yango tosenga ki bango bapesa biso kombo oyo wana donc biso toyebi te po totindi pe moto te voilà oyo nakoki koloba place wana bongo na ba recherche na bino po moto nyonso to bato nyonso to bayebi biloko ebombama ekundama oyo bato bayebaki te moto asalaka biso ba révélation wana ezali Monsieur Honoré Ngbanda basekre ekundama moto alakisaka biso abimisaka o polele abitala makambo ezaleli nde boye oyo afungola biso nyonso to miso ezali Monsieur Honoré Ngbanda me na makambo oyo na ba recherche na bino bato nyonso to baza koyoka ngai mituna wana batunaki yango na ba recherche na bino boye komona nani asalaki makambo wana est ce ezali dédoublement ndenge bamesani kosala kuna to vraiment moto mpenza akendaki kuna na ndenge na ye asali makambo wana soki ezalaki moto moto wana kombo na ye nani journaliste soki olandi video wana malamu okomona a partir ya 7e minute 7 secondes Monsieur Rolin Mena aza ko leka wana et ça image wana esali kaka 2 secondes 7 minutes 7 7 minutes 8 et après image Rolin Mena ilimoui bino nyoso boyebi ba kongole nyoso bayebi que Rolin Mena azalaka susute na Pareko depuis mois de mars il y a 2013 lelo esali mbula mitano na sanza minei me soki bokamati makomi na ye nyonso banda na mokolo oyo asalaki demission na Pareko ye asalaka demission te nde po sima ya kovanda na Pareko bambula ebele aye komona mabe ya Pareko soki ebomba ma place nini ye amilongolaki na Pareko paske azalaki kokanisa ke après révocation ya secrétaire général oyo azalaki wana Faustin Chung sima ya makambo ya Île de Matéba oyo Apareko adenosaki pa arevele yango Rolin Mena akanisaki po azalaki na posa wana akanisaki ke bakonome ye na poste ya secrétaire général ya Apareko kasi mokonzi apesaki ebonga wana en plus na ye aza nango liboso apesaki yango na maboko ya maître Ndala Wandala oyo azalaki vice-président national ya Pareko e aza koasume intérim banda mokolo wana ya secrétaire général ya Apareko tomonaki baekri ya Mena kofinga Apareko kofinga Monsieur Ngbanda oyo comme par magie comme par un enchantement à découvrir que Ngbanda zaka mobutiste ba écrit wana
bateo sotu babandaki komona yango. Ngai moko personnellement na sala ba échange ya ba ba mail na yembala na mbala na zana ba kopi na yango. Et tout cela qui commande à bipa union soya zakolik. Kotanga kombo ya pareko. Parce que papa journaliste, il faut boye ba et boye bibino so parce que vous allez ba observateur. Ya makambo zakoleka na mboka. Ya oyo zakoleka pa ya bande ko na biso na kat na diaspora. Que bato bazwaka pareko lokola fungola oyo e fungolela kabango ba porte pona kokoma na kati ya pouvoir d'occupation po omona na malamu bazwayo malamu bayoka yo malamu na ipolitika nambi na ba kolabo oyo bazingi zingi ye. Il faut qu'on finga pareko, il faut qu'on finga missionnaire Nbanda. Banzembo ano ba o ba yembe la missionnaire Nbanda congolais soto ayebi. Et monsieur Loremena eloko asala ki yango wana. Tomoni yazana kati. Po na biso eza role mena. Po ba yamba ye malamu. Ba tentative wana asali yango le lote ya kokenda Kinshasa sa ke mo ambale ebele pona koyamba ye malamu ifo aloba aza representant ya pareko na Paris eloko moko ya vague ndenge wana biso to bimisi et to tie bato wana ya front commun pour la destruction du Congo. Oyo bango bazwa ko benga front commun pour le Congo. To tie bango na défi ya koloba. Puisque bino boyebi bolobi pe yango bino moko, bo pesa biso kombo ya representant wana ya Paris. Na oyo missionnaire Nbanda tindiye. Na ko James Roma lobaya Jovin FCC yonde obungi FCC elakisi nini wana te? Ngai na solola ki na moto pena ebi signification ya FCC wana a explika ki nga malamu. Alobi ezali front de corrompu e kolabo congolais. Mais na zoni se lio maloba, malobo mbo kayo ya Jovin. Mais monsieur le journaliste, o symboli yango malamu. Ba ebi sa ki nga ko ebi sa na moto a ebi malamu. Nga na kesi yonde info. Exactement. Parce que moni ba corrompu wana mais bango nde bato baza ko détruire mboka Congo. Donc bato oyo basala ke loko wana baza na kati omoni eloko oyo bango ba caché na mato ya ba congolais ba caché yango eza lokola nyau ayebi ke mpuku waza na kati ya libulu ye amemeli ye fromage ati yango pembe na libulu po mpuku wana ayoka solo ya fromage wana abima e lokola nyao aza komona mpuku wana aza kobima nokite ayebi se mpuku bima yaka kozwa biloko ya kolia mpuku alobi yonani ayoki soni ya kopesa kombo na yeke ngai nyao pa mpuku ayebi ke soka abimi nyao akolia ye omoni eloko oyo bango basali ke soki babimisi ke front commun ya ba korompu na ba kolabo ba kongole misu na bango ekofungwa mapenza polele tika totiaka bango kaka na fluo totiaka banda na kala kolalisa bango pongi oyo wana e tosala makambo na biso ndenge oyo toza kokanisa ben reaction ya pareko nde oyo échanger ba donne mais soki eza ya solo ke bato wana bakendaki kuna ou bien moto oyo wana akendeki na kombo ya mokonzi ya pareko
Mais baye bisa biso kombo. Pona nini ba kobomba kombo alors que ba pesi titre ya moto wana ke azalaka représentant ya Paris kona Paris. Donc wana ezali problème na bango biso totinda moto te. Nazo chamalo. Matondo, mais ya Jovin. Roleme no yo uti kotanga kombo na ebitango ya longwe na Paris ko akeme ko sala ya ye lingomba na kombo ya Lisanga. Comment on va faire ça? Ou bien ce qui est vieux Kaumbo, et qui est là, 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 qui ki asala soki parti politique soki nini na kombo ya Lisanga nga benga kango Rafio. Rafio ezali sorte moko ya masua moko ese kufa nango e koki pa même ko traverser rivière mais kolo nango aza ko benga nga epi na zalaka na masua na nga mais yayebi ke masua wana et qui n'a pas même traversé moi rivière Yamouke et Kodinda. Et na cadre wana parti oyo ya sala soki Lisanga azana mutute Lisanga wana ebimandenge nini ezalaka liboso asalaka moi ONG na etango azaka kana parebo asalaka moi ONG ngai personnellement na ebi objet ONG wana te kombo nango ezalaki abréviation en anglais zalaki C2D. C wana ezalaki citoyenneté ba D ezalaki mibale na ebi na bosani ndenge ezalaki kolimbola. Ye moko ayebi banani oyo ezalaka na bango. Aye ko balola yango Lisanga. Nazana ba mikando ya bandayi kotindaka kolukaka bato ye moko yaka nazana ngo tango tuzayi kosala ngai na ye ko debattre nazala yiko tindela ye mikanda wana pe kotindela ye meme ba réponse ya bandeko bazalaki koboya eloko yo wana oyo ya Lisanga me pona nini ya lakisaka bato na ye ya Lisangate pona nini alakisaka jamais ba membre wana tomona kakaka ye moko asinye ke azali secrétaire général ya Lisanga donc eloko wana ya parti politique bango basalaka ezalaka nde po aye conduire bango na kati ya mangeoire mais ye azalaki na sauf conduit na ye c'est-à-dire moi laisser passer naie au yakolobake ngai nazala ki na pareko ngai nazala ki na pareko ngai nazali moto ya pareko et ndenge asala ki ba plusieurs tentatives ti lelo akei ko mibwaka na kati ya FCC oyo wana et le lendemain ya communiquer na biso tomona ki oya komaki tomoni réponse moko te ya ko démentir eloko ya komi ngai na za mwana nzambe ngai nazo sa makambo na ngai plan nzambe ase ya bongisa yango ngai na ye awa na kombo na ngai moko a démentir te maloba oyo moto na bango ya FCC wana lobaki e na se po na signé Rolin Mena, secrétaire général ya Lisanga, membre ya FCC, P, candidat à la députation na ba élection Oeza Koya. C'est-à-dire titre misato, secrétaire général Lisanga, membre FCC, pe futur candidat, et comme titre pas naïe, futur candidat, na ba élection
législative. Mais ngai na monité qui a démentir fermement. Na monité jusqu'à na minute yo oyo biso toza causé là que ba ndeko na biso bien que ba koma ba dongolo miso ba oyo bazali kuna na kati ko kamba eloko wana ba pesa biso kombo ya moto oyo ya pareko soki ezali roleme na te. Voilà biso nde toza causé la bango biso to tienyo son na table to lobi bo confondre biso bo pesa biso kombo ya moto ango tala ye oyo bo confondre biso po bino bozo koloba ke to tinda ki moto, c'est-à-dire bo za sur l'information na bino to zo zela yango. Voilà Matondo, alors hier je viens na explication au pesi biso eza ko mona na penza ke yo zali na kati ya ndako po yebi nyoso très bien. Expliquez biso ko banda roleme na tango azalaka na bino na tango ya montaki ONG na yo wana pesa kombo CDD kombo ngope landaka e wumili pete ni kaka CDD yango ya contrat de déterminé e sukaka e pumbuki kuna ato okoma lisanga lisanga wazalaka toujours ye moko. Oui, mais bon, mais ba kombo yo bato balingaka komi pesa po ala kisaki ya zamu nene. Alors na lisanga wana ya kei lisanga ya moto moko, allez-y comprendre, na lisanga wana ya kei olie a assumer akende toujours na kombo na ye moko po tomona ba bilili ya tango badibanga komaki premier ministre akende koluka kuna ba pesa po sa doit quitter. Tango chiba la kei ya kei pe komeka ajuite mela sikasko yo akei na kombo na bino ya pareko. Bon, apareko ezali mouvement moko ya munene ya makasi, le plus grand mouvement na kati ya résistance ya ba congolais. Motuna na nga ezali suite nini bino apareko bozali ko réserver puisque moto boyebi ye bien boyebi ye lelo ke se rolemena suite nini bozali ko réserver na rolemena bongo na nini na ebisa na bandeko ya jove tango asilisi kopesa akopesa yano mikro ekozala ouvert oyo bazalaki kobenga bokoki bongo nde kobenga soki bozali na mituna ya ko répondre bino ya jove malobo mboka yo suite nini bozali ko réserver mpona rolemena. Papa journaliste, suite nano ezate biso toza nano kolobela suite te biso toza kozela que bango ba pesa biso kombo ya moto yo wana et soki roleme na oyo biso to cité keza yete mais soki a lingi a porté apareko plainte keza yete biso to yebi keza ye mais to kopesa ye plus d'important c'était que cela to porter plainte parce que a usurpé combo ya pareko a kutambola kanango partout lokola a laissé passer naye a kutambola kanango partout comme sésame oyé ko fungolela e ba porte c'est lui donner ba importance ya za nango te a koluka sikoyo a se victimiser pour que na kolakisa na kanabe tala pe lokwa bazako continuer konyokola ngai tala ne bazako continuer konyokola ngai pour ba gratifier encore davantage na ndenge oyé aza oluka biso to lakisi na peuple congolais que oyo batiaki kombo na biso kuna batiaki yango uniquement kaka pona balalisa ba congolais pongi batika kobundisa pouvoir oyo wana batia doute na kati ya mitema ya ba résistant oyo ba ndima discours ya résistance oyo mesonore ngbanda ye kopesa biso avec toutes les preuves oyo biso tozai ko mibenga dengbandiste. Papa congolulendo yo za na kati na France na mboka oyo bakolo français
kuna na France bayi politique oyo abimisi idée na likambo songolo yo bato balandi bato wana ba mipesa kako kombo balata ka kombo ya moto wana boza kuna ba gaulliste bazali bato oyo bandimaki discours ya résistance ya De Gaulle depuis 1940 babengaka bango ba gaulliste. Mitterrand tango azui pouvoir na 1981 ba oyo nyonso bayaki sima na Mitterrand après congrès na bango basalaki na épiné na 1971 oyo créé parti socialiste penza na ndenge toyebi yango lelo pa yango eza eloko akala bato wana baza ba Mitterrandien parfois abenga yango ba Mitterrandiste ba oyo basalaki balandaki ba idée ya ancien premier ministre français Michel Rocard bazaye ko benga bango ba rocardien lelo président aza lelo na France Emmanuel Macron ba oyo nyonso baza sima na ye ba benga ka bango ba macroniste. Est-ce que bato wana nyonso vraiment yo za na France kuna bato wana baza ko vénérer Macron comme un dieu? Mais pona nini soki biso to mibengi bangbandiste parce que tolandi tolati discours ya résistance oyo pour la première fois mais kaka missionnaire ngbanda moto a mema yango. Voilà pourquoi biso bangbandiste tolobi que toza kozela la réponse soki ya solo ke tokosi toza kobomba totinda ki bato na bokutu ndenge bande ko mosusu basalaki ba video deja babandiko bomoni bozalaki kobomba ma vérité ya kan escalier vérité kangisi ko ya pareko. Mais pour nanini bato wana balingi ko confondre ti biso te baloba tala ba kombo ya bato botindela biso awa yangoyo bato wana bazalaka ba representant na bino na Paris tango susu azana eri kaka moto alobinga nazalaka representant mais bala kisa biso bango peuple congolais surtout a komona. Donc biso tozana eloko yo biso to kosala te biso toza kozela bango. Donc ba continuer et voilà nazokyo malo matondo mingi na zana ndeko moko za kobenga wana telephone tozwa ye. Allo, oui, allo, c'est Kevin Victor. Victor, oui, ozana ozali en direct na CCDP radio télévision ozali bongo na micro ya Nkongo Lulendo ozali na mutuna kotune pa ya Jovin azali koyoka yo. Bonsoir, Yajove. Il n'y a pas moi qui m'attache, Victor. Oui, je n'ai pas en direct, je dis bonsoir, Yajove. Je suis Yajove Mbote. Je suis Yajove Mbote. Je suis Yajove Mbote. Bonsoir, papa, bonsoir. Victor, ce qui est Victor, s'il vous plaît, ce qu'on dit, c'est qu'on a radio, nous avons fait ça à retour. Oui, mbote na yo. Ok, d'accord. Na lani makamune suya jove a uti koloba. Victor, toza na retour ya radio soko koko ki disa vraiment volume kuna ndoko. D'accord. Allo? Allo, toza koloka yo. D'accord, bon lani malamu, hein? To lani malamu ya jove, za koloka ndoko, Victor? 5-6-5. 5-6-5, za koloka yo. Tuna motuna na yo. D'accord, merci mingi kongolulendo na landi bino na boke binyoso na pesi mbote mingi na ya Jovin
na yebisi ya Jovin ya rien a justifié parce que omoni biso toza na diaspora na zo bino na na poto ao. Donc musala oyo bino bosali et kolisi biso makasi politique eza susu ya ko se justifier te. Oyo basala ki soki otali mikolo otali koleka basala ki yango mpe na professeur Matungulu. Donc ezali kaka ba même système ezo baluka. Bomba énergie oyo za nango wana mpona kodisite makambo mosusu oyo etaeli mboka. Kanambe abimisa doublement, triplement, quadriplement ya Parico na kata Kinshasa ça regarde aucune personne qui est dans la résistance, surtout bah, oba zali banda mboka. Pour bien zo mona mboka na ndenge mosusu. Bon, ils ont ventir. Mais battre un bazo qui est ni bongo, bah qui est nasuka. Nazo lui na monopolisé parole te. Question en a mis balé. On a rien à dire à Jovin. Awa mboka toujours à Makamuya. CLC oya cardinal Mosengo. Na ba organisation oyo professeur Jean Bélé à Saraki. Vraiment ça donne l'impact. Biso ba résistant bangwandiste. Toujours la nango vraiment à la loupe. Réponse ni européen ça n'aille. Collaboration ni oyo bien besoin nango na bango. Contact ni ba faiza wapi ba point fort les ali wapi. Tout soutenir nango. Tout autant nango kala ndenge ba makambo ya ka ba 1 plus 4 1 plus 5 si tu recommandes la 1 plus 20. En tout cas question nangai oh nazaki nango ya ngwana na zongi se bino maluba. Malobombo ko ya Jovin merci mingi ndeko Victor. Merci mingi papa Kongolo Lendo, merci mingi ndeko Victor na mituna na yomi bali. Merci pour, parce que yomo kolobi yango. Tina biso tokenda ko se poumoné outre mesure na tina ya ya mystification oyo. Pouvoir d'occupation na ba kolabo na ye. Balinga ki kosala po ba salir a Pareko eloko wana e sûreté to lakisi bango ke bakosi e toza kozela tina minute yoyo soki to kosaki ba pesa biso kombo ya moto wana ya mibale biloko yo CLC a lobby professeur Isidore Ndaiwel Eziem. Atangi singa na université 5 ans d'affilée. De 1976 à 1981. Na yebiye malam. Biloko ya lobaki. O kamatami bale misato. Izali. Ma proposition est à monsieur Honoré Mbanda. Oyo ye a pesaki na kombo ya Pareko pe na kombo ya Conseil national de la résistance congolaise. Et loko échange zaka ka ba mot. Soki moto moso a lobby je pars à Bruxelles demain matin. Moussou soit à lobby, je vais à Bruxelles demain matin. Est-ce que Pinza différent ces années? Est-ce que vraiment verbe partir ou anana verbe aller kakan à Bruxelles? Est-ce que différent ces années? Mais epa yoyo maloba ya CLC za koyoka na malamu te parce que bango baza koti ya musapite sika problème ezali et problème ezali esika nini bango baza koti ya musapite que tokenda ko benga na mwana na mopaya. Parce que eloko ya lobby
bato basala ba sitting par exemple sitting yango bakakunda kosala yango wapi na bandako na bango bakosala yango wapi parce que partout na mokili soki moto abengisi sitting ayebi saka place nini bato bakokutana po basala sitting wana mais na maloba ya professeur Ndayuel ayebi site sitting yango ekozala place nini. Mais c'est d'ailleurs la bengisi bay politique ité, c'est-à-dire ba opposant d'accompagnement wana ke ba bima na ba institution. Mais impact ya maloba na ye eza esika nini? Tomoni bipai biso oyo soulèvement populaire salami babengani bato na bango e soulèvement populaire ezalaka eloko ya ebimaka kaka brusque boyete ezali emeute te po emeute nde yango ebimaka brusque. Mais tango yo population a joué information nyoso a yebi nyoso mukolo yango ekobima ezalaka toujours tokei na esika kingandi tomonaki na Burkina Faso premier jour babundani deuxième jour babundani troisième jour tokei na parlement kuna epayo balingi ba amende constitution tokei kuna et tombona ki ba kei et ba bandi ko ziki sa parlement et c'était à ce moment précis que France a lâché ki Blaise Compaoré. Tomonaki na Tunisie. Sima na mwana wana komitumba. Population akendaki na résidence ya président Chadli Ben Ali. Tozalaki komona biso nyoso na télévision bazakuna. Ben Ali Hakimi tomonaki na Egypte na kamatika baka ya bafricain Burkina Faso pays oyo ya bato mwindo oyo bateka maki na esclavage ba oyo bazalaki koloniser loko la biso ba oyo pe bazwaki indépendance nominale loko la biso Tunisie pays arabe colonisé indépendance nominale Égypte colonisé indépendance nominale tomona ki meme ba char na bango e bimi na place Tahir oyo général Hosni Mubarak atindaki tomona ki eleki likolo na bato en fin de compte Mubarak nde akimaki alongwe na leker capitale na bango akimi na Alexandrie na ndenge bakangaki ye ndenge bazali kosambisa ye batyaki na prison mais sikoyo batye na place moko médicalisé parce qu'il est très malade bongo CLC esika monsieur Ndayuel alobaki est-ce que ayebisi bato
bisiko bango bakosala sitting. Et ce qui est encore beaucoup plus grave, professeur Ndaiwa Lazana Mayelo, il y a fou intelligence. Il y a fou. Moi, je le connais bien. Mais Mayelo, il est kakana simamutu. A bombe yango intact. Monsieur, Ndaiwa la pesi même date. Oyo keso ki ondimi mkwala, ondimi te toko sala sitin. Me journaliste Kongo Lulendo, papa nangai Victor, na ebite soki boye bimbo kamoko oye pesa kadati ya soulèvement populaire. Bon mekanano koye bisa biso ba biso peut-être to yebite. Peut-être parce que lokola biso ba Kongo eto ninga kosala eloko oyo mokili mobi baba sala na noté po bango baza beaucoup plus idiot. Mais yo pesi date boko sala sitin. Mais tongo ekuta la naté ba police ba kopanda na partout. Voilà toyo ki oyé a lobby. Et pas nabiso, rien n'est changé. Et là, comment qu'on est changé, tant que M. Noreng Banda, à l'obac, moi, je suis à Rwanda, et je suis à Abu, Kofingana, après si ma preuve, ton moni même est signature, et pas épendé, et ça, pour la qui ça, je, Hippolyte Kanambe, Ashnaka, occupation, apare kobino kaka koloba okipasyo alokuta meme kolabo mwako ayaki na poto alobingai na mwona kaba drapo ya Rwanda na Kinshasa te na mwona kaba soldat balata ka uniforme ba Rwanda te. Mais tout le monde le confirme, le dernier en date docteur Denis Mukwege. Donc baza na koloba maloba na biso mais baza kobombe la population. Oyo ezali problème. Pour résoudre quelque chose, il faut yeba ba tenant ya eloko yo lingo résoudre. Ce que za problème, mais il faut yeba problème ngonde za nini. Professeur Ndaiwa alobi yango te. Oyo olobi soki mbelo, soki mbele, soki nini alobi. Mais ndeko nangai Victor bakoki koloba oyo bango bakoloba eza bien mais eza na solution moko ana ezali ko bloba na population bo telema bo benga na mopaya mosu eza te. Hippolyte Kanambe azana ba traité ya signé na ba mboka ke soki groupe armé moko etaki et attaqué ngai boko ya ko côté la ngai et ça la maka partout na moko. Mais exemple moko ezate ke oyo e pa population a tomboki pe mboka songolo ataku bo signé ba traité wana aye ko bundisa population za la raté. Même à un apoto, babanga kande population. Europe mobimbo yo bazana kati ya otan. Soki population ya mboka moko a tomboki, otan wana ko ya kokoti na mboka wana. Bayebi sa peuple. Ke peuple a telema a benga na mopaya. Solution mosu ezate. Sinon, toko talaka ka ba bêtise ya ba front commun de corrompus et de collabos. Toko mona ka yango ekobima ka ebele na ba kombo kilikili ekobima ka ebele bato bakima ka mbangu na Genval ba sali rassemblement ba lakisaka na ba congolais naïf
ke lobi na tongo i politika nambe akei biso tu sikoyo toyebi ke moto moko lobi la kesu raso pazate raso pe mort de sa belle mort bambote pe sikoyo monstre wana mususu kombo nango FCC FCC o elingi koloba Front commun de corrompus et de collabos. Des collabos congolais. Des collabos congolais. Il faut préciser, hein. Parce que na ce que va préciser wana pour moto kolo kolo signification wana yebi bena alobina alobaki na ngai naza ko veiller jalousement na prononciation ya sigle wana ya FCC. Exactement. Front de corrompus et collabos congolais. Et de des collabos congolais. Donc ceux qui te l'indient là, bon, Kébi Bonso, ya Jovin, chemin wana, ou ya ba professeur Ndaiwe, et ali chemin na binote. Mais, na botou na botou na yo, zali connaisseur. Pe yo zako mouna yikambo. Et puis professeur Ndaiwe, nengo witi koloba tangi saka yo na université. Donc a zali zo bate, bongo zali wana. Mais professeur Ndaiwe, Moutou non a votou na yo, professeur Ndaiwel pe a kolanda koyoka. Professeur Ndaiwel, est-ce que Bogotan na bibembe boni, boningi batou boni bakoufa, na ba chema ou na bino wana ya kokende, osuki na rompwe ou djongi, il faut botan na bibembe boni, professeur Ndaiwel. Yo pokomi membre ya Monisco, parce que Monisco na kongwa zali pona kotan na bibembe. Est-ce que CLCP est komi une partie détachement moko ya Monisco pour yé pa na kotan na bibembe? Na tunique pour bébé motuna on était pas professeur Ndaiwel hier je vais pe na lobi professeur wa tangi sakio wa zaki na likambango nini na ba professeur na biso ba professeur ni so to université kaka botuzo mona bango ba komika ka bongo ke yapi mais nde konangai journaliste Congo Lulendo mayele ya mokanda ezali kambo mususu Bomoto na kolinga mboka ezali kambo mosusu. Omoni na Congo moto nyoso azana ya diplôme ami benga ka intellectuel. Mais awa na poto ezana sans oyo wana te. Différence entre intellectuel Na o mosusu ezali intellectuel mosala na ezali ko éclairer population ko lakisa population ndela o yeza komema ye na bonheur na lobaka ya bongo na esengo ndelo eza kolanda ye pona kotombola ndelo ya kolanda pona kotombola mboka na ye Mais, bah oui, on se souvient à Bazalinde, il y a une diplôme. Et n'a pas diplôme, on est à la ca. Même un moteur a joué 80%. Même maintenant, il y a joué 50%. Bah bien, il y a un diplôme. Oui, bah diplômé, il y a Jovin, mais il y a Jovin. Moto a coquille au bunga. Hein? Moto a zali kaka moto. Akoki kobunga wana mutuni soto ayebi yango l'erreur est humaine mais oyo za koyeba ke eloko ngana sala ki wana na keleki na beta ki mutuna nzete bongo za kozonga ya susu kaka shema wana ekomema mutuna nzete donc balo bela biso so de lokoni baza kobomba wana yango nga na lobby ke bato wana baza mayele mais na balero bango baza ko poser ba acte wana contre leur propre pays soit directement soit par des moyens détournés alambiqués bato wana bakamataka mayele na bango balongoli yango wana bongwa wa batie na sima ya moto parce que soki mayele na bango wana evandi On était intellectuel et copé qui s'abango basale loko wana.
mais bako longo la yango bako sala abstraction ya oye tondi na bongo na bango po ba poser ba acte oyo wana oyo eza ko confondre bango yango moni to komi na biloko oyo professeur Ndaiwela Lubaki na 2010 tango to salaki enfin to pa biso ba congolais mais tango ba salaki 50e anniversaire ya indépendance professeur Ndaiwela Lubaki président chargé à makambo etali ba culture ba histoire na banyoso ngai moko na yo kaka discours oyo mon professeur mon encadreur lorsque j'étais devenu assistant mon encadreur un grand historien de renommée internationale aza ko sala discours oyezo contredire oyo nyoso ya tangisaka ngai et je lui avais écrit pona ko yebisa na bi professeur na kanisa kinde moto mosusu mais lokwa voana na yebi na eza yo mais pourquoi. Et à partir de ce moment, il n'y a plus de change. Toji appelle moko ya Jovin, tokoyo kande komo kwa bengi awa. Allô? Oui, allô, papa journaliste. Oui. On avait même venu à passer à Johannesburg, hein, dans une mission. Oui, ndeko, komo na wana ni ndeko? Komo na wana yi Lukelo, Lukelo. Lukelo, ndeko Lukelo, toza koyo kayo. Narina na pose question et pas ya Jovin. Il y a Jovin, vous allez dans mon tour, on est connu qu'elle a la fille du site. Bonsoir, il y a Jovin, la question est ma cassine, à l'andara. Allô? Le bagage, vous avez le téléphone, nous sommes et sonné. À l'andara, ma cassine, vraiment. Allô? On a papa Mwanda, ni Kamoro, ni Zate. Attends, où est Bota Ngaï? Yevisanga makambo kipasyo te. Yevisanga te ki mutu azali na mutu ya mboka komo na Hippolyte Kanambe. Batu, iso babatu toloba, soko nimi mbangu, munene ya nini ya antilope te ndima ata mbangu na ye. Tata wana azali tata kofelicite, onore ngwanda plas azali. Azali mutu neti batu nyonso, ngana za muta parikote na landa rapa emisyon na ye na landa makamu alubaka makamu nyoso alubaka esarama ya Jovin na zana kesu mwana yana tunayo chikoyu eske bato pe batanga te ba oba kina pe ba universite te paske mboka ngope te kumo kundira ngoka na wama plom donc cela veut dire oya kina universite na yinikin asara doktora na Belgique à sa spécialisation en Suisse, bah on est dans la base na bongo ya kotamu sa mboka. Pour nanga na moni ango ezaya, eza vraiment faux. Parce que si on tere atana poto awa, place bino bozali, atana bafiki si place tozali, ndenge yo mo wuto loba, et que mundele atana ka pratique, non connaissance agaché ou ezali oskiz na kata bongo ya mutu. Awa mundele pratique ne mutu esengaka sikoyo soki nzamba sungi po wane za langage na biso ba kongolais nzamba ko sunga nzamba ko sunga nzamba ngo pe asunga nete e koma pe soko komo luka ko tuna nzambe keso po na biso ba kongolais komi lisumu munene ba bomi lio place na yo na fer net hotel au za chambre 322 sikoyo bato batanga te po bazo mona grande la mboka na kuzoa exemple ya kombata moko wa kuzana ipuna na putu atanga te swa dizana nge batu balobaka me azana pana batu batangi bapi makamweza ibele pakoni ije mboka te donk kongo wana ka po etambola ifo batanza kaka ba docteur ba licensé po biso tango to botami na kongo ngana botami na 82 na iba ka levte na iba ka shabari te na iba ka ba mina kute na ibaka ba mujitu te o bazaki pe na klasi na ba ne wana
Babimel mission à l'emploi miné de Moutouna Moutakani, quoi naïe à province, la carte à la République démocratique du Congo, ou intellectuel y a Kivu, ou intellectuel à Bandundu, ou intellectuel y a Matia Kassai, ou intellectuel y a Bakongo. Mais nous, Baza Bandouki. En tout cas, il y a tout Oyo. Na sanction na bangoli misanga ya na ngai eza na ndenge ya ko déborder ba monter mais ozo fait plus partie avec intellectuel pour yupo tanga mingi na yebi na landa yo mingi na za ba documentaire na yo na yebi na landa yo oza su chance wana te okotika la susu kozwa chance wana te parce que bo échoué intellectuel mo corrompi pourri. Alors c'est le mot de la bonne chose. Vraiment, franchement, Congo, Moura, oh, les acquis puissants, au bout de la guine à pouvoir. Les lobes, nous sommes tous les honorés en Gwanda, mais quand même, c'est un message respecté. La vie, c'est une autre chose. Je suis un peu plus de la vie. Je suis un peu plus de la vie. Je suis un peu plus de la vie. C'est les seules personnes qui restent pour les Congolais. Je suis un peu plus de la vie. Là, on s'est vu dans l'arbre. Mais pour les Congolais, la seule personne, dans ma camoutatana, le bas de Banda et Banéli, Tissouka, ils ont salima. Mais c'est quelqu'un qui a rejeté des fleurs. N'a évité n'a eu le bas. En tout cas, question à Tunio, ce qui, de Gostana Bisso, bas de Zana ma plombe, n'a vu le bas de ma doctorat. Au fait, c'est là, il répond, Swana. Ngai moka ate toza pe na bande ko mususu ko toza na ngoli ngomba tozo landa yo. Merci mi papa journaliste. Ma tonde de ko Victor avant ya Josvin a adon se ya no to sengi adzana mo poza muketo yo kana no de ko fanizo. Ya pembe sakola. Na kati ya komba yo ya inspiration ya Congo. Vraiment tout moni makambo bizari ni ndenge na ndenge. Ato mosusu ele ya kumela mboka na verite pe bolingo bakomisi ne mboka elika na bango ya distraction okoyoka ye na monoko butu moi kongo ya kongo nzoka na sese motegi monene ya mboka na kongo banti valer oyo bamoni baza kodilisa kongo yango sokomoni ndoki belela mpona bolingo ya kongo moni ndoki belela tokobelela na kati ya litoyo ya liberation ya kongo. Vraiment, tout mon monde est ma belle nuit. Pas tout mon souci, rien comme de la mort, canabolino, pévérité, bas comme si des combats et du carabambo et la distraction. Au coq et la mort, donc au bout de moi, comme moi, Congo et nous canassez, c'est mon tegui, mon aîné, un boucan, un coup balot. Anti valeur, maman et basa continue sa Congo, et un mot au mon indo qui belle la canabolino, canon indo qui belle la. Babi père, il y a pouvoir, il y a occupation. Et ça la capre ma coca, mon commande à mini bateau, le papier bateau, de la mokaï. Baladi, pour ta femme, mais Katina, ma mère, Katiko, banana, ma cote, ma Nicolo, Vizali, oui, ma bomba qui est bibi. Pour toi, Bazara qui te bagnonne, ma ouaï. Ton fana qui te boule, quel monde à ma cote. Kati motema ya moto sanduku eza na makanisi ne yoko yeba te yoko mona eloko na ba resistant na disku ba resistant kati moke moke ndeko disku ne bati ko change mawa mpona nini ndeko ayakine na makanisi ya kokoma na bongo mpe kozaba mote na komba akodile konfere diskure bongwa te toyaki kobundela Congo me na kati ya bitumba. Et ça, Pour pouvoir y occupation, bataille car, pour pouvoir y canambé, ma rochée.
wana patron na yende ya kobibe ye wana ndembo na bango ya mikolo nyonso soki lele buki komi mweza mpona lolenge bato ya boye bazali ekapable ya koresiste bandeko bozali kolanda biso bisika biso bozali ezali bongo tokosala bino rappel ke tozali en direct na ya Jovin yango etiko oyo azali bongo vice moko ya ba vice président ya Apareco azali bongo pe porte parole ya Apareco azali bongo na biso en direct na CCDP radio télévision bongo na émission na biso tozali na deux lignes ezali ouverte boza komona ngo ezoleka na bande passante oyo alingi kointervenir tokotuna motuna na ya Jovin ligne esi tofongolaki ako kotuna motuna ya Jovin balobomboka yo olobi nini na ndeko Victor oyo alobaki na biso nande kwa uti koloba ya biso na Afrique du Sud sikoyo. Merci mingi journaliste na reponda ki deja ndeko Victor na Libanda. Oui, za kobunga ya ngai ndeko ya uti kobenga ya biso sikoyo na Afrique du Sud na korepondre sikoyo ndeko Lukelo oyo aza na Afrique du Sud na PCP bandeko nyonso baza kuna mbote mbote mingi mais il a parfaitement raison. Il a parfaitement raison que Batoyo baza censé au fungola mayele otia polele, c'est-à-dire lumière liboso na peuple po baye ba isikani ni bakotia lokolo baye ba ndenge nini ya kotambola Batoana ya mayele bango ba kominde ba artisan oyo baza kola li sa population wana pongi. Oui, ba intellectuel wana ba échoué. Oui, ba intellectuel wana baza na base ya endormissement ya peuple. Et omoni na français ango pe balobi na makambo nyoso exception ezanga kate ezalaka toujours na ba oyo batelemi même na tango yo occupation na poto bakangaka ba intellectuel ebele mingi bakima parce que na maloba na bango bazalaki pe kobungisa population nzela. Mais ça toujours na moi moko moi ami balé moi moko moi ami balé comme partout et ça la maka ba oyo bazala koloba te eza bongo te et na kati ya bato balobi ke eza bongo te biso tozali nde na occupation eza monsieur Honoré Mbanda. Oyo nyoso ya aloba, aloba ngo na koboma mate, eza pe majite, atia nyoso na polele, moto na moto, avec sa conscience, aloba keza, mesyo Honoré Mbanda zo okosa. Oyo nyoso mesyo Honoré Mbanda aloba, soki makambo wana eza zomi, ata mwambi, esi ekokisama ndenge oyo alobaki pe ekokisami me ntango nyonso oyo abandaka koloba ezalaka kaka kofinga na kofinga kofinga na kofinga me na nsima esalamaka bobele ndenge wana me okomona lokola bato bazali intellectuellement malhonnête bako kaka même kolobate oui monsieur Honoré Mbanda oyo lobaki yango na vous aviez eu raison vous aviez eu raison avant tout le monde na poto awe salamaka e ba mosusu pe ba boyaka ko kondimatina liwana bango.
ezana bato ba intellectuel oyo bazalaka contre le général de Gaulle pe baye kondima malobo ya lobaki abi vous aviez raison ba finga kaika ka lokola ba zo finga mesonore ngbanda le deux premières années 1940 1941 1942 tinasuka tango ba comprendre ba ye na kati ya résistance sous la conduite kaka ya ye général de Gaulle. Et bazui indépendance et bazui libération na bango. Deux présidents baleki na 58 de Gaulle ayi. De Gaulle motatie système oya élection à suffrage direct, c'est-à-dire population à pona président na ye. Pas liboso, bazale ko pona président au niveau ya parlement. Mais à lobi population fa à pona président. Et na ba élection en 1965, nanyo azalaki grand concurrent ya De Gaulle, monsieur François Mitterrand. Oyazala qui collabore, comme résistant, comme sous les ordres, il y a De Gaulle, Papa Bundisa, occupant allemand, et libération et salami, motona motazongi na isika ya azalaka, na parti na ye, na syndicat na ye, et comme si on a une élection, que la population a nommé, pour voter bango, Mitterrand tio ya yepe di baya. De Gaulle a yé kobima président. C'est le premier président il y a France où il y a un suffrage universel direct. Mitterrand a voté en 1981. Papa, vous avez raison que les intellectuels ba côté si ba tona li boulot aux tozali. Mais au cause la injuste ce côté ba intellectuel nyoso ba tango pe ya mayele wana ba diplôme nene ce côté bango tout na même sac pour moni moi moko mo ami balé moi moko mo ami balé oyo baza ko bundisa na bosolo ba oyo nyoso baza ko simba pouvoir d'occupation pour na mboka na biso za libéré. Oyo baza kolakisa na population te oya lobi wana eza nango mafuta pa bazo pakola bino tala vérité nango eza bongo oyo monaki ke tango ba ke ko signé ba document na bango ya franc commun de corrompu et de collabo congolais ba lobi photo mouillé il faut to tianga na nakati po population mona banda nzokande yena bato bazale sika moko bale bisa population tikabito po au moins intellectuel oyo wana ya o missionnaire banda ya boya oyo nyoso ba pesa ye oyo nyoso ba promettre ye oyo nyoso bazala ki na ya binga na tikali ko bundela mboka. Yango azo la kisaka, population, et pa y lokuta ezali, et pa y ba piège ya occupation ezali, yango ano komona bango nyo so baza ko satake na ye. Me ba yebi na kati na bango, ke oyo mesengbanda za kolobeza verite. Donc, ko dekouraje te, parce que bango nde, ba intellectuel wana baza ko bomba population ba vérité baza ko sala ke population na tika la toujours na misère bango ba bikaka na ba corruption yo wana po ba soutenir indéfiniment occupation na mboka mais ana bana oyo ya mboka wana Congo oyo ba tangi pe mingi ba oyo baza ko loba ke za bongo te toko bundisa bino kino na suka population yoana mukolo ya ko telema
occupation et kokoya. Belgique est en gazaï ko konza biso Belgique ba colon belge bazala kap de batoyo bazala ki kolala ka pongi aza kolota ba ndoto na ye ki aza na paradis parce que baza ko bousculer bangote. Mais ko banda pourquoi wana ya le 4 janvier kino na tongo ya le 7 janvier Belgique et ningana ki roi Baudouin oya uti ko koma roi kalamingi te salika ka 5 ans oya koma ki roi azu somo yeleki na tango bakoko na ngai ba yebisanga makambo oyo te papa na ngai ye moko yebisanga te ke ba kongole ba tombokaka mais oyo nga na ye komona oyo aye ko sala discours na ye le 13 janvier 59 ay bo pesa bango lipanda bo pesa bango et na sima ya mbula moko na ndambo tozwi lipanda wana bien que za nominal je souligne. C'est-à-dire bato na mayele yango pe oyo bazako telemela pouvoir wana bazako pesa nyonso information et paye ya congolais po atomboka na tango ya empire romain ba esclave ba tomboka ki contre César na l'an 73 avant Jésus-Christ sous direction ya moko na bango ezaki na kombo ya Spartacus. Ils ont surpris César. Mukolo yoana oyo peuple congolais a kotelema soki eza na moi butu e kokomate pouvoir wana e kokwea toko kanga oyo toko kanga toko boma oyo toko boma soki salami na butu tongo e kotala na te toko pouvoir wana e kokwea toko kanga oyo toko kanga toko boma oyo toko boma bozala na confiance ke na bitumba oyo président national ya pareco pe est chargé à pilotage stratégique ya CNRC monsieur Honoré Ngbanda a comme ma bitumba na ye kino na suka oyo akopekisa ye ko continue bitumba oyo ezali bobele nzambe ki dans sa souveraineté ako kamata bomo ya monsieur Honoré Ngbanda. A part nzambe moto ya mokili moko azate ya kubundisa bango kino na suka. Voilà réponse oyo na kopesa ndeko na biso lukelo oyo azali na Afrique du Sud. Continuer ko tambwisa sango ya résistance parce que yango ezali lokola éponge. Omona ka éponge soki o kamati yango tomboli yango omoni ke mai ebandi kotanga loba ke éponge wana etondi mai etondi me éponge meme soki eza na mai soki eza kotanga te loba mwa mai wana eza moke population aza koyoka aza koakumule aza koyoka aza koakumule aza koyoka aza koakumule tango mofini ku ya nzungu wana ekolongwa soki osimbaki nzungu malamu te okozika e bango bakozika mokolo wana oyo peuple congolais akotelema. Voilà réponse nanga yango wana papa kongolulembi matondo mingi ya Jovin ndeko lukelo kuna esika ozali na Afrique du Sud na bandi ozali satisfait na eyano ya Jovin apesi ya Jovin. Olobaki bongo ke professeur Ndaiwel atangisaka yo na université. Okomelaki ye pe mukanda. Donc yo ozali na ba coordonnée ya professeur Ndaiwel. Ya Jovin, mema message oyo esika okokoma bakisela oyo. Et puis ye professeur Ndaiwel soka za kolanda biso de toute façon akolanda biso soka alandi vidéo en direct akolanda ngo bakomemela yango professeur
Isidore Ndaiwel. N'a répété professeur Isidore Ndaiwel. Yonasel Senabino, Bozali détachement ya MONUSCO te. Pour MONUSCO depuis aya na République démocratique du Congo, aya po na kotanga bibembe. Mosala na kotanga bibembe. Et puis bino tango bo lansa ki baksyon na bino wana ya batuba bima na balabala, bibembe ezali kolala. Po boza kotinda batuba kende, babimi basuki na wenza bayaka. Babimi basuki na rompo ya molar. Babimi basuki na rompo ngaba. Babimi basuki na changeur limité. Bisika wana nyo zotu boza komema wano ba kongole ba ebi. Bisika wana institution moko evanda ka wana te bo ebi yango très bien. Et puis, bazako boma batu na miso na bino. Po na nini bozako senga batu soki bomoni ba policier to ba militaire bazan face na mino bofuka mabocha maboko likolo to boyemba Ave Maria. S'il vous plaît, professeur Isidore Ndaiwel. Botika komema batu na liwa. Voilà. Olo bomema ki batu bomoni yango bien ke bobunga ki. Soki bobunga ki moto soki abungi a rectifiaka. Botika komema batu na nzela wana. Bato bazali na posa ba telema ba sikola mboka une fois pour toutes. Bomona yango yo ozali na age ozana ngo oyebi ba revolutionnaire zozo esalema na mokili. S'il faut la même exemple moko oyo bino bozo sala wana bozo komema batu toyebi te soki tokoki kobenga ngo ni. Alors professeur Ndaiwel, a quel jeu vous jouez? Botika komema batu na ba voix na bino wana. Et tozali komona moment ekoya sinon te boko kende longo lokola singa matembele ya jove na zongelio ya jove ozali invité na biso ya lelo vraiment ezali esengo mingi ndenge toyoki yo na bandeko oyo batunio mituna tozali na posa to éclaircir bato. Sangoana n'est pas là. Nawitaki koloba introduction na biso et quoi là qui va tenir surtout le col à kaké. Nabo ba ebi serie à monsieur Norengwanda na pareko. Nabo mususu ba zwakamaka mokaka boye bazala ki et comme qui ba sujet pour basala ba buzz pour basala ba vue. Mais tout ce bel mini n'est pas le kaki pour que ça biso ba éclaircissement. Poyozali n'importe qui tozali moko. Bon, moko ya vice-président national ya Pareko, pe ozali porte-parole ya Pareko. Donc, mongongo ya Pareko, batonyo soto balandaki biso, balandi biso, je crois, ba sepeli mingi pona koyoka yo, na ndenge o zongisi biyano na mituna, oyo biso totunyo na kata CCDP Radio Télévision. Bon, ya jove, tokomi, toko frema, to diyo tango mingi, alors, na tike liyo maloba, maloba na tike liyo ko adrese pa inangaite. Na peuple congolais oyo azali na Congo kuna aza koyoka yo siko pe akoyoka yo o bazali kuna pe bazali na mokili mobimba peuple congolais liloba nini espoir yo tindeli bango yo resistant na kati ya Pareko pe na kati ya CNRC malobombo kayo ya Jovin. Merci mingi papa journaliste Congo Lulendo omoni ba chinois bazana proverbe na bango oyo tambola mokili mobimba oyo ezali koloba ke moto aza zoba tango yo ozolakisa ye sanza ye azomona sanza te ye azomona nde mosapi na yo ye azomona sanza te nde po ke sanza eza te ye aboyi komona sanza ye azwa komona mosapi oyo oyo ezolakisa ye sanza wana mboka Congo ezali ya biso nyonso biso nyonso toza na meme droit sur le Congo et toza na ba meme devoir sur mboka oyo wana. Lokola biso toponi ko bundisa bapaya. Lokola biso toponi ko bundisa bandeko na biso balingi bateka mboka elongo moko na bapaya.
Loko la biso tondimi to bundisa bandoki nyoso ya Congo. Biso toko kenda nango kino nasuka. Biso toko décevoir peuple congolais te. Monsieur Noreng Banda, avant de na biso na libanda lelo yo, tokoti na mibu tukumi bale na moko. Okomona ba oyo baza na pusa ke Congo ekufa, Congo elimwa epanzana, batila kaye ba makambo oyo, biso nyoso tozalaka na tango oyo wana. Tomona yango te nyoso na mutu ya Misonore Ngbanda. Oko kanisa ke na tango wana ya Mobutu bango balobaka, bakondi bazalaka kami bale, Mobutu president de la République et Ngbanda responsable ya ba domaine nyoso ya Congo. Papa nangai Congo lulendo, bande konangai ba Congolais. Pona nini batangaka ba oyo bazalaka bakonzi ya ba service di boso na Misonore Ngbanda te. Singa Boyenge, Pierre Efomi, Albert Tukuzu, Raymond Omba, bango yo so ba soldat, ba civil ba ye, Mokolo Wampombo, Seti Yale, Nkema Lilo, Jacques Atenda, mosusu wana nani. Na bosani ba mosusu. Ngbanda komi. Esima na Misonore Ngbanda. Okomona Norbert Luikulia ye, général. Amiral Mavwa aye, soldat pe. Ti, o moto ya suka, chimbombo mokuna. Pona nini batanga kaba kombo ya bato wana ti. Bato wana, baoyo bakufate, nyoso bazana mboka. Baoyo bazalaki liboso na Misonore Ngbanda. Bango bazalaki ba angelou. Baoyo nyoso bayaki sima na Misonore Ngbanda. Bango pekaka ba angelou. E bato kaka mi baloyo baleki ata satana na mabe. Kaka Mobutu na Misonore Ngbanda. Peuple congolais penza boza kondima yango. Basali conférence nationale. Oyo binonyo so ba congolais boyebi ke ezala ki domine na IDPS na ba liye na ye nyoso. Bino pe bondimi ya solo ke bato wana ya IDPS. Na likolo na bango ezala ki mesetene tisekedi. Na ye pe lokola. Azalaki kaka kobanga Misonore Ngbanda yango na kati ya conférence nationale batanga kombo na yete boza kondima ngo penza za ya solo ezala na massacre ya ba chrétien to na oyo babengaka massacre ya ba étudiant bondimi penza ya solo ke kuna batanga kombo ya Misonore Ngbanda te. Bondimi penza ya solo ke bana ya monsieur Frédéric Kibasa Maliba o bazana bomoi mwana naye ya liboso azali président ya parti politique IDPS Kibasa mwana naye mosusu ya mwasi ya koma belge azali député provincial lelo na minute tozoloba na Belgique pe bango ba porter Misonore Ngbanda plainte te na oyo bato balobaka ke abomaka mwana moko ya Kibasa Maliba est-ce que bozo ndima yango penza est-ce que bozo ndima vraiment que bandoki ya Congo bato balingi batekisa Congo bazipa mayele na bino
botika ko bundisa bapaya na bana mboka wana baloki na Congo boya ko telemela moto ezai ko pesa bino polele ya makambo eza koleka na mboka bino bana na Congo est-ce que penza boza ko ndima ya solo que Monsieur Honoré Mbanda atinda moto kuna kenda ko kota na front comme ya ba corrompu na ba kolabo ya Congo pe bato yo wana ba la kisabino kombo ya moto wana te yo Mbanda atinda ki boza kondimango penda ye ke ya solo bande konanga ba congolais Bisonde to la kisabango ke bango baza bazoba. Bisonde to la kisabango ke mboka wana eza ya biso. Mwana moko jamais na kati ya famille akoloba ate kisa chambre moko ya ndako na biso ou bien ate kisa ndako wana mobimba po yende andinga te kisa yango. Azala lek, azala yaya. Bana oyo mususu ya famille ya bako telemela ye. Yo bimatika ndako wana oyo tata tikila biso. Biso tokondi mateke, yo teka ndako wana na ba rezo eza ya yo. Po biso tozonga kokoma ba lokater. Donc, Papa Kongolulendo, ngai naza kobenga peuple congolais. Na kombo ya président national ya Pareko. Na kombo ya ba résistant nyoso basangai na kati ya CNRC. To benga bande kona biso ba telema. To lobela bande kona biso polele. To défendre discours ya résistance. To kozonga biso yonso na Congo te, salama pe na mokili moko te. Ba palestinien yonso baza na libanda bazonga kakuna na palestine ko bunda te. Bao ba bunda kaka baza kuna. Ba burkina ben yonso bazonga ki na burkina faso te pa ba benga na kampaore. Ba tunisien yonso ya mokili bazonga ki te na Tunisie ba benga na Ben Ali. Ba Egyptien nyoso ya mokili bazonga ki na Egypte te pa ba bengana Hosni Mubarak. Ba na oyo ba kotelema na Congo kaka bango wana obazana kati ya Congo. Mibali na basi ya solo bazana mboka. Me baloki wanande baza ko tia molili kati na bango, baloki wanande baza ko profite na sima ya population yo wana, po bazwa ka oyo bango baza nango posa. I politika na baza ko boma population, okomona bango te. I politika na baza ko sala population ko, okomona bango te. Me soki politika na baza sakayi na mwa mikate na bango ali bakayi ko benga population. Boyaka boyako kufa na place na biso, po tozwa obiso toza ko seng population boyaka bo kenda ko kufa na place na biso tozwa mikate na biso biso toza ko luka et soki bazui baleki est-ce que bomoni ba photo ye ya batoyo bazalaki kuna mukolo wana oyo bakendaki ko sepela mbotama ya front commun de corrompu et de collabo congolais. Même papa Etienne Tshisekedi n'a pas osé faire ba photo ya bongo. Bato bango babenga ka bango majorité présidentielle. Na ba oyo ba mibenga ka ba opposant esika moko. Bango nyoso bakei kokutana na soi-disant congrès oyo ya MLC fungwama ki lelo. Même awa na poto, ba oyo pe epa demokrasi, même eza parfait te, me epa evandi. Pe vraiment, na congrès,
y a parti conservateur na Grande-Bretagne pe okomona ba représentant ya parti travailliste na kati ou parti de Verts na bango na kati ou ba parti o eza na ba Écosse o ezali na ba na ba pays de Galles o eza na Irlande du Nord okomona bango kuna baza na kati. Est-ce que na congrès ya parti républicain na États-Unis et okenda kokuta soi-disant et pour quelques motifs que ce soit ba représentant ya parti démocrate, est-ce que okokuta bato ya parti socialiste français na ba congrès na bango bien na ba université d'été na bango ndenge ba salaka ba représentant ya ba parti politique nyonso oh ba biloko wana komona ngo na Congo parce que bango nyonso baza na but moko protéger ses pouvoirs d'occupation o eza ko garantir bango impunité totale ou est-ce qu'on garantit le bango enrichissement et diabolique au bango bazanango rapide au bango bazanango oyo est-ce qu'on protéger bango pour na koboma population et bazakuna na fierté nyos même Etienne Tshisekedi a sala ba photo ya bongo te. Bango nyonso penza bolingo ya Jean-Pierre Bemba ebimi na mikolo yo après 10 ans ya prison to yokaka bango te quel que soit leur discours to yokaka bango te ke baza kotia Jean-Pierre Bemba kombo na kati baza kolela pourquoi Jean-Pierre Bemba za na prison eza batoyo oyo baza na habitude de kokuta na kana molili lelo babimisi yango na miso ya bato parce que c'est que Hippolyte Kanamba za ko imposer bango olingi ko continuer mikate na mona yo publiquement pa bango surtout bayebi ke loko basali wana front commun de corrompu et de collabo congolais tina nango ezali pona ko soutenir candidature ya Hippolyte Kanamba na ba élection na bango soki ekozala oyo kosala peuple congolais kozonga simate peuple congolais kozonga simate il faut ko teleme la pouvoir wana il faut ko bima po bokenda kosala sitine e pa yo ba ebisi binote ko bima oyo ekosala ke bobimi ekozala pona ko bengana mopaya. Voilà papa journaliste oyo nakokai koloba na kombo ya Pareko na kombo ya ba resistant nyoso na peuple congolais biso moko nde tokosala po tobima na boumbu biso nde tokosala yango soki biso tokosala yango te mopaya moko te akosala yango na tina na biso biso nde tokotelemela bandeko wana na biso po biso toyebi bango tokoyebisa bango toza kotala bango na miso ke yo zo boma mboka peuple congolais bolanda langage na bango wana te ya koloba oza na haine oza jaloux soko yoki moto abimisele ba moa na mibale yeba ke ye aza na argument moko te ye aza na argument ata moko te me akanisi soko alobi na yoke oza na haine yoko oko changer sikoyo sije na bino bozala yoko ko debate pok o se justifier ke yo oza na haine te mais haine na biso contre bato wana eza légitime
tima okoki kolingate moto yaza koloka yo oyaza koloka libota na yo okoki kolinga yete soko sali bongo ozana liboma na lobaka ka bongo soki na ini moto yo posa na ezali ete ka Congo koina wana ezali légitime nakoki kozala jaloux na makambo ya moto azo sama kama mabete ndenge nini okozala jaloux ya satana yo kozala jaloux ya satana moto ya vandi na moto avandi na lifeu yo kozala na gentil na ndenge okozala na jaloux na ndenge nini oyo ningyo kenda kufata kuna sika ya zali donc mo wana ya jaloux ezana tina moko te mais haine oui nazana haine na yo kwa yo olingyo lokanga na kufa yo lingi mboka na ngai limwa nazana haine na yo voilà ndenge nini nakosukisa botelema to bengana bapaye merci mingi matondo mingi ya Jovin ezalaki vraiment esengo mingi ndenge ondimaki invitation na biso pe na ndenge o répondre bandeko balandi yo bazali je crois ebisika bazali satisfait na biyano oyo pesi na mituno nyonso to bango bazalaki komituna ya Jovin vraiment ezali esengo mingi tokomi tozongiseli yo liberté na yo tokomi na yo mbala sima merci na bandeko nyonso to balandaki biso ezalaki bongo mongongo ya wabino ndeko Congo Lulendo na CCDP radio télévision tuyambelaki bino bongo je répète lisusu moko ya ba vice président national ya Pareco pe porte parole ya Pareco na komo ya Jovin yango witiko ya Jovin matondo mingi ovanda malamu kimia na libota kuna epa ozali na lono merci mingi papa merci